Déjà Satan, Azan a présenté Satan. C'est Azan a prénom, Satan a Azan a prénom. Azan a prénom. Azan a moi aussi, Azan a prénom. Je détruis. J'annule tout pouvoir, toute entreprise que Satan prétend voir ou exerce effectivement sur cette créature de Dieu, Georgette. Et qui revendique en raison d'un lien entre cette créature, sa famille naturelle ou son entourage. Et tout sorcier, magicien, sorcière, homme pervers, société perverse, ou secte qui, par leurs pensées et leurs actions, ont de nos démons et pouvoirs d'agression. Je les fais par ce signe de la croix, au nom du Père, et du Fils, et du Saint-Esprit. Amen. Amen. Au nom de Dieu Tout-Puissant, et par le pouvoir de la croix, je coupe tout rapport, cette communication, tout lien entre Satan et qui tourmente cette créature de Dieu, Georgette, et tout sorcier, sorcière, homme pervers, société perverse ou secte qui donne aux démons ses pouvoirs. Je les coupe par les grands glaives de Dieu, par l'épée donc, grande et forte, avec laquelle Dieu châtie les Léviathan, les serpents fuyants, les Léviathans, les serpents tortueux, les dragons qui ravagent la terre, par ces signes de la Sainte Croix, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen. Il est vivant. Il est ressuscité. Qui applaudissons notre Seigneur. Kolo ya liboso ya 2020 na kati na ndako na yo Seigneur. Biso nyonso tozali koespere ete année 2020 ezala année malamu mpona ntina na biso. Ezala année oyo lipamboli na yo kotambola likolo na biso. Ezala porte mpona biso. 2020 oyo epesamela biso malamu santé. Epesamela biso na kimia nyonso. Ma porte nyonso ezalaki fermée efongwama na Kongo.
Bino votala na bino na biso menga na yebi pourquoi je dis ça. Oui, quand il y a des enfants et que ba nango ba bonga ba kenda na ba ba koma ba tata ba koma ba vieillard ba koma soki ndenge nini parfois au benga bango ba pesa ka yo réponse te ba inviter soki papa existe. Mais du jour au lendemain Kokomona mwana zoya mbongo wa papa kendaki na monyo sasa ke na olia azanzo ngane maboko pamba nzamba lobi yamba ye na boboto. Amen. Yamba ye na boboto papa silikaka jamais. Papa silikaka ti mwana bobo dribbler papa mais papa silikaka kaka papa. Deuxièmement, la grève est bomi biso mabe. Je vous félicite, je vous remercie. Nandenge Bossali est fort pour se déplacer. Il y a des gens qui ne pouvaient pas bakoma. Mais voyez pas oh botier bakolo ah Zambé ayebi pourquoi vous allez. Alors, Nana Boba, le Kola, Nzamba Lobina yo na 2020, Mosala Oyo Sali, Tilelo, na 2020, Sala Lisusu et les Kandege Yosaleki. Naïna, Mikolomiso soki na fandi, ndenge na moni bino so presque vous allez awa. Na lingi na 2020 que soki na bengi na lobi Hippolyte, yena ka saka sebo. Soki na lobi Yves, yena ka carton likava. Soki na lobi Franck, même si vous avez un téléphone té, yena ka carton chencha. Soki na lobi Christian, il y a un plein en voiture. Ngai na 2020, Nzamba Lubina ngana benga kakaba kombo ya moko moko. Amen. Kombo ya moko moko. Parce que reproche bazo salanga na benga kabana te. Il paraît na benga kabana te. Mais na ngina yeba bino bana isi boluka kanga borenga. Bobenga kanga kaka boluka kanga soki maniole ezali pia ezali. Soko za na problème oyeluka papa. Siko papa azongi sine bino bal na 2020. Na luka diso saka fufu na ndako te. Na sengi na bana nanga. Oyo azana matoyo koyoka. Ayoki yango. Oyo azana posa osala. Akosala yango. Bongo ya na ko continuer mususu. Ame monele, ame monele, sameranga, mosu spaghetti, imbaranga, ame monele. L'obéissance. Henri Assani et Logo Babenga mot obéissance. Amen. La lobby Henri honorable Azanazela député Azangi voiture régie par et nous honorable Henri alobi kaka mais pour nini Babenga quitter Kalawana ba circonstance monsieur César Kobo sani que il faut bien mais nous avons sali beaucoup pour arracher bénédiction à Bino en 2020. Amen. Bénédiction au sous Christian Yembeli Bisonzebo. Bomona qui n'a pas statut na biso n'a pas qui musala ya routine de la Bino Nzebo Christian Wito Binusa comme le local. En 2020, tout ça Nzambe Nzebo wana c'est le cadeau que nous Christian. Natinda qui au moins 1000 personnes dans la salle qui de voir
pour nana lakisa monene na ngai epai ya mwana bao bazala na posa boyoka ngo pe boyoka soki bokotinda pe na ba ami na bino botinda topesa ye quand même cadeau ya eloko bibisi. Amen. Cette année, donc, nous avons témoigné sur Moussala. Donc, Nazara Moussala est à temps partiel. Du coup, ça fait un moment, et ça Moussala on a beaucoup de libéraux. On a été mais la monnaie qu'il fallait na Moussala soit complément. Comme elle a déposé ma CV par-ci par-là jusqu'à Paris. Nazo Moussala Gaga. Il y a après-midi, il y a Tango, Nazo Sommet, Babi Madame et Soki, Olingi, quoi c'était tout à Tango, on a tout bengi. Natiki, voire même dans Maman Véro, na Komaki, Kolelae, Babi Yaga la biso, Nazo Sobatou, jusqu'à ce que nous avons calculé dans Moussala, dans Paris, et qu'on corresponde à Moussala Hall. Dans le baki, Ngai, Narokende, au Sala na Roissy. Vu que na bandé ko lukanazo soit na kei na Pôle emploi na kei ko senga ben formation Pôle emploi to kutena conseillère a le na ngai madame ndele expérience ko sana ngo na ko tina na formation te vo metto ka musala pona yo po pa iba ko pesa yo musala so ba l'action ba mara moko ko musala po déjà na expérience musala. La personne qui a un chantier pour tout. Il y a des balles, il y a des balles. Il y a des balles, il y a des nettoyage. Si vous avez un gars qui a courage, vous avez déposé la CV, vous avez il a commis n'a pas d'exposition. Bah, il y a un stade. Nous avons dit un intérim pour éliminer la porte, il y a un contrat. Il y a un intérim pour la divonté. Du coup, on a un intérim en décembre 2018. Dans le lobby, pas de routine dans la place moko bakamangai. Du coup, on a un intérim 3 mois, 4 mois, on a la place pendant 7 mois. L'intérimaire, chef intérimaire. On a combien de ça pareil, on a CDI, on a serveur dans Air France. Donc, pour nous, ça dur. L'intérimaire, donc, il a été 7 mois. Dans 7 mois, osoyo kapena ke ba malien loko kuna ba malien belé bazolo baké ako bazoka batute du coup ndeto za Congo balobaki ba batu mingi ba d'ici le 31 octobre ba kotika bango comme ça les tika so ebeli ngana lobi ngana za sur ngai soki bazunga gloire te so bazunga te na okende na kozonga prendre passer formation ngai pona zo musala ya mboche. Du coup la fin qui wana pendant 7 mois. Après, nous avons fanda nandaku. La fin de mes continuer déjà il y a temps partiel. Et Zalaki samedi mon côté Zalaki na bana na question de la bango ba jouer. Na mon arabe 19h ba bengi. Oh madame ndele c'est pas qu'est to bengi yo soroza disponible oya ko passer à traiter ya contrat. Ngabina za disponible ya pesa ngabe jour makambo sou. Donc, pour la rencontre, on a des choses qui sont posées à la montée. Pour moi, des gens qui ont dit que piston, piston, c'est des mères, mais toi, yo au salin d'engagement pour vous, mais la boye. Est-ce qu'on peut aussi ma titi? Non, le titi n'a pas été salin zambé. Zambé, nous avons repéré ça, nous sommes place de terrain pour la recevoir. Place on a combo na Yesu. Azana mutute donc piston la piston ezali nzambe na ngai ko na priya. Réponse na ngai ezala ki wana.
nakei mpe nayebisi avant nakei passé chrétien nayebisi papa mpe singa baneven tobandi kosala mpe ayebisi alobi na ngai jour okende nakopesa yo mungwa oyo lere ozokota na porte entrée obwaki oyebi ndenge obwakela vraiment nasalaki oyo alobaki na ngai pendant 4 jours mpona okei passé chrétien na ngai nakendaki mpe kuna bayambaki ngai ye nabwaki badini na ngai ti okei na bureau epai ya directrice wana na bureau nde na passé chrétien esili alobi na ngai tokopesa réponse dans 2 jours nazongi mpe après 3 jours kuta alobi na ngai ndenge ngai bandi kopose baquestion ndenge eza bongo sikoyo nakoko ya lisusu oyo te mpona biso lokola osali déjà 7 mois topesi lokola caresse ofanda 3 mois mais na badge na yo oyo osala nango intérim okokokende osala pa mosusu intérim mpe lokola basignalaki bango mois de novembre babengaki nga te mpona kesala kuna le na pasaka chrétien après 3 jours nayokaka kaka babengi ngai ke madame ndele c'est bon ndenge eza bongo badge na yo toke dépose dossier ya badge na yo vraiment nakumisaki nzambe makasi badge ewumelaka 3 mois 2 mois nga badge na ngai na minute oyo 3 mois na ngai na mekoki mais badge se bimaki esali kaka 2 semaines ya pamba badge ebimi babengi nga nake kozwa ngo na sûreté ya na Roissy kuna na lani nango 2 jours na ndako na ngai après na bengi kuna babi okofanda na badge bongo te fo ya kotikela biso na tanda tokobenga yo après 3 mois oyo kosigner contrat vraiment nakumisaki nzambe makasi mpo eza hasard te oza na ndeko te eloko moko te fo kota po kuna eza facile te po kota kuna yango nalobaki na koya kotatola monene grandeur ya nzambe oyo vraiment na priere nayelaka tous les jours na bukaka mabolongo na ngai na basacrifice oyo nasalaka vraiment zosalela ngai ya bikamusi donc fo tokangama na nzambe aza bolingo soki oza na ye akosalela yo oyo moto na mokili akosalaka te alleluya nabetaki 2 mois na yaka koya te bobengaki ngai ebele bosambelaki mpona ngai etout bamama intercession nzambe apambola bino merci ebele nasepelaki mpona soutien na bino na kati na priere alors pendant ke nazalaki nanda kobela na mosala kasi na bando osala ntango kaka nasali arret wana nasalaki arret na juin esali juillet août septembre tant tokomi na octobre directrice ya hotel wana abengi société alobi nalingi bino sute atuni epwani opo neli aza te bango abisi oh mais neli aza te neli aza na arret et puis bon c'est pas partie de ça c'est tout simplement parce que ntango nabelaki nakendaki komona médecin après atinaki nga na médecine du travail ntango nakomi na médecine du travail médecin du travail apesaki na patron na biso injonction alongolanga wana mpona kende kote mosusu donc ntango directrice wana ayoki ke non ya susu kosala wana te afashe akati contrat na bango donc akati contrat na bango nga sikoyo nase retrouve nga naki na ndako po bayoyebisa ngai yo neli oyebi ke contrat ekatani etutu ngai bon y a pas de problème na ozonga ntango arret nanga arret esili na mois de novembre nazongi donc nasalaki 5 mois plein nasala te na ye na ndako nzambe asungi ngai ntango nayoki malamu nazongi kosala akomotuna o bayebisi ngai osala so ate ngai bino awa nga moyen susu ya te donc akomi triste mpenza et comme article 7 na nettoyage ezalaka c'est-à-dire soki mopère de hôtel oyo société ekoya ekorécupérer basalarié na article 7 donc erécupérer bino na ancienneté na bino et tout donc ye directrice na motu na ye akomi koespérer ke ngai natikala wana ngai nakotikala su wana te parce que médecine du travail elobaki ke nazala wana te oyebi ke amoni bongo asepeli te amoni babeki donc liboso akomaki nde moko amadwe ngai akomibisanga o moni ovandaka mosika napesi yo chambre gratuit lala na yo boye donc mpona ye société na biso ekende me ngai loko société na biso erécupéré ngai après société na biso mpe bango mpe te baya na besoin kotika nga te donc bango mpe basala d'esprit na bango donc bateli bango basalarié baotikala batie kombo na nga mais ntango batie kombo na nga batie yango na erreur c'est-à-dire ke batie identité na nga bape fonction batie ngai te donc esalaki neti mbaimbai donc mondiku moko azalaki na donc akomolo bo seke neli azala na mokanda te nde nini bo nazotala ye kaka
na sekai nanga après nzamba yo so nanga ta na moni ma mubuzo bana mwana na ngi na fiche de paye nanga na kitela ba mona bureau dans la laxa ba fiche de paye nanga société wana na yemo directrice la jona ba ngwa tala tu nanga nanga meneli biso ko futo te biso ko futa na ba futa ko de boye nga mo la la o seka no seka ba mo donc ezaki vraiment dur pour nanga après il fallait ce que ba reclasser ngai amandi ko bondela mandi ko bondela tozola buka reclassement ezo yati nazo yeba te à partir le 2 janvier lobby na okesa la wapi ezo yeba na ngote okende wapi awa te tout ça c'était dû à quoi parce que la senga qui comme métier travail on faut pas reclasser na zo musala moins donc du coup faut pas reclasser na la place ndenge métier travail lobby la ni donc ce qu'on poste bando mona na te donc ba yeba elo ça na ngate donc tu la veille non ba bon so biso to ko reclasser oté donc on est obligé to tika na société o awa ngape na yinza meke ngai na Paris na 15e na osa soudé au 15e ya musika mingi pona ba correspondant de belé na boy nanga na vandi kaka na zotala e komika batuna ngai yo oké wapi na ebité oké wapi na ebité ngabe de to tala kaka nzaba yo sunga bato na biso place na mano sala kala na bisi donc faut na moyebi pour compter na sala bisi et hôtel la bato na biso donc mukolo mo na vandi ka boye na sisi musala comme ka bana ba grève mo ka to la na musala bo na mo téléphone na ngeli patron na biso binga abina nganeli s'il te plaît au secours j'ai besoin de toi abina où abi mais chez moi ça brûle chez moi na poko arranger pas ba ninga te pas na ngai zo brûler ngabi o lini abina on a besoin réponse dans ce coup il sanga aux onga paxa na bengi papa na essayer papa dala na bengi nga na besoin de na fait na bengi mobile nga na zuyete na bengi papa na essayer papa dala na besoin réponse dans nga il est tout de suite na sali papa bina nga to bonela puis nzambe asala aluka place il y a bien pour nga donc ya wana na sabino donc les deux justement na zone torsi et la place mon na yebi na sala donc na misala kuna déjà donc ba yebi pe ngai donc ya on a pas mboli nzambe pona yango parce que na sepela ki souté na 15e arrondissement na te ngamo na baki na ko sala sukuna te nzambe pa yokelinga asungi ngai au moins na longo pe kuna amen amen baranga yes Allah soki na libota na yo pe azaboye tatola yes Allah Chikanda ina yema Yesuzala Ame monele Ame monele Sameranga Mosu Imbaranga Zame monele Nana hotelema aloba pesa papa na yazo aye hotelema o témoigner mine na honorable doa mwana mama ngatelo pour comment la biso ba izaki moi passe na pangoli nzambe d'abord pour na voix oyo nazoloba ezokana pe bien okotana nga nakotaki ndeli azwaki mikro apesai nga me na ndimaki te mpo na nga mokeno oyeba voi depuis le 22 gripe ebeti ngai donc ebeti presque biso vraiment na ndako ngai papa oyo ya mobali donc même na banda osolo na bafamille pour le 25 décembre ezalaka anniversaire na nga nakokaki ata kotya nzungu na moto te biloko oyo tobimisaki nayebisaki mwana azongisa na congélateur donc nakokaki te topasaki journée wana kaka bongo na ndako mais nayebisi papa nautaki mosala aye li awiti mosala donc tokoti presque nzela moko nayebisi nga bi tosala makasi ata train eza te tokeveye voiture eza un problème tolongi na ndako presque ba 22h juste tozwi train ya 22h36 tokiti na Saint-Denis train ezalai te nayebisi nzambe nga ata mbino ebeti na nzela o na okoma kaka tokoma na église tokoma kaka
ata train et sali koko soto koma. Tant to komi na Saint-Denis, effectivement train zala pété. Total ani, et si papa siko to sa ndeni. Alors bien ma soki to ebaki to ngai to kitana épinée vectaneuse, auto zo tram et me ma biso tu na dini. Bon to ngai to luka moyen ya ko makana église mais na ya ko benga papa. Ainsi papa banda to bimaki donc to zawa donc train exacté to éviter to ça ndeni to komaki na épineux université après tant on a bengi papa to moni mokete papa dit on a rappelé aye kozwa biso donc on a pas mboli d'abord nzambe na voix oyo et na zoloba pe eyokani pour la bataille kolobate la journée même il y a le long na musala donc balinga tout ça là on a bon bamoni que non oh penza azam mutu mo wa sala ka penza mais surtout moni boye donc ça ne va pas mais à mon avis na le kaka na pambola monene na nzambe na pamboli pe ya na ngai oh ya zalo kwa semeki na ngai papa Diton na atika ki azalaki déjà na kati église mais asali sacrifice moko munene pona koya kozwa biso kokomisa biso kati esika oyo yango na pamboli nzambe ke ndaku na bango ezangaka eloko te ezanga mai te voiture wana ntango nyonso tu loboko ya nzambe ezala kati na ngo donc mingi nalingaki koloba yango wana merci. L'obéissance. Henri Asani et Logo Babengaka mot obéissance. Amen. Nalobi Henri honorable Azananzela député Azangi voiture rival. Kene kozwa honorable Henri alobi kaka mais pona nini babenga kite kalawana. Ba circonstance monsieur César Kombo sani ke il faut bien. Mais nous avons sali beaucoup. Pour arracher bénédiction à Bino en 2020. Nous avons beaucoup. Bénédiction au sous Christian Yemeli Bisonzebo. Bomona qui n'a pas statut na biso. N'a pas qui musala ya routine de la Bino Nzebo Christian Wito Bibisa comme le local. En 2020. Tout ça, Nzambe, Nzembo wana, mutenyo sa za naposa koyoka. C'est le cadeau na koki kopesa Christian. Na tinda ki au moins 1000 personnes na sala ki devoir wana. Pona na lakisa monene na ngai epa ya mwana. Bao bazala naposa koyoka ngope, boyoka. Soki bokotinda pe na ba ami na bino, botinda. Tout peut ça y est quand même un cadeau, il y a une autre ici. Amen. Noëlla, allez, Caliboso. Encourageons la sœur Noëlla pour aider les enfants. Namoni Noëlla oya bimi, nzamba touché lokola bimi ezali ye. Obeti maboko obeto. Témoignage nanga ezali boye. La mokoti nesika oyo. Na pesi liboso nzambe, merci mingi. Ndenge namoni bandeko oyo nyonso tosangani na bango lelo. Na ndenge namoni mwana na kombo Noëlla. Nzamba lobi nanga na lobelika moko oyo ewiti na liloba na ye a soufflé nga na litoi à travers Papa Berger. Amen. Papa Berger aponaki nga nasalisaka bana basalaka servant na église. Natikaki Noëlla lokola mama yaka pardon. Lokola mwana oyo ya biso oyo ye kutaza mulayi ye. Mais lelo namoni Noëlla nayebaki pete ke Noëlla eloko nini etininga natuni mama nga nazomona mwana oyo ya biso wana mais neti ntango azalaki bo mwana elongi lokola yo elongi lokola ye
Ye Noëlla te, maman Elisinga Noëlla. Yango natondi na esengo. Na kumisi nzambe ndenge akulisi mwana koli pe na kumisi susu nzambe ndenge baboti mama na papa ndenge bazali kokamba biso pe bana na nzela ya losambo pe tokoti na la 2000. Amen. Bébé Yewana Moulaï. Alors, Nzambe, Azali Nzambe, merci na dengue au pensée nango, que moi na abandonné na quatre église, Azali Kokoba na église, c'est bien de penser à ça. Tour na ye mokolegoya, egoya nango. Pour un jour, agoti kabiso, agokende na ye kaka neti bana nyoso bakendaka. Amen. Mais Azana do bébé. Latika yenda no. Ndenge bozomo na yoana Azana do bébé. Oyo azalaka na bipale ya pa mwana nsuka. Boyebi bana suka ndenge bazalaka. Yo eza devoir na yo. Neti yo bandela ki ye na l'église aux yeux devoir. Maman. Tia yete bene aux yeux devoir. Imoga ya Olanda. Nani ngoli susu akopesa biso bisolo ezambula moko lokola nzamba alobi na yo na 2020 mosala oyo sali tilelo na 2020 sala lisusu eleka ndenge yosalaki ngai na mikolo mosusu soki na fandi ndenge namoni bino nyonso presque bozali awa nalingi na 2020 ko ke soki nabengi nalobi Hippolyte ye nanga saka sebo soki nalobi Yves ye nanga carton likava soki nalobi Franck même si ozwaka telefone te yaka na carton chencha soki nalobi Christian yao uchanga plein en voiture. Ngai na 2020 nzamba lobi na ngana benga kakaba kombo ya moko. Amen. Kombo ya moko parce que reproche bazo salanga na benga kabana te. Il paraît na benga kabana te. Mais na ngina yeba bino bana isi boluka kanga borenga ba. Bobenga kanga kaka boluka kanga soki maniole ezali pia ezali soko za na problème oyeluka papa siko papa azongisine bino bale na 2020 na luka liso saka fufu na ndako te na sengi na bana nanga oyo azana matoyo koyoka ayoki yango oyo azana posa osala akosala yango oyo ya na continue mususu. Oui, donc, le local de Sonamina Loba, vous évitez en ce moment les qui est belé, papa Berja Yebi, tant que je m'appelle Vanoya, ma mère, dans le Sambo, tout Sambela. Mais tant que tu as eu un maman au Sambela, tu as eu un bateau, hein? Vous avez un bateau de Balak. Tu as eu un bateau. Tu as eu un après kotoyo si masusu ya kotoyo to chef mako webiga biloko ngo ndeko mo to alaka na ye kaba ndeko na biso na sebelo mo papa beja to bimisawa abi oyebi sika musale yali salisa ndeko asa nini azo musala yom to go sala te yom to sala mais yo moins o memiye posa nini azo musala ezala kitoko isiko bana nzambe basangani basengeli kosalisana so tobi tozonga na biblia tomona baapôtre kala ndenge bazalaki ba Kristu plutôt bazao vanda lisanga ko vivre baki na bomoko mais biso lelo ba Kristu tozana nango te nzamba azwa lokumu mpona bato peut-être balaki nango tozwa kokutana mwa makambo ebele ma biso ebele me nzamba bolingo
ezaka témoignage na moi mokuse mpona pesa ntango mosusu omoni kotambola na nzambe ezalaka bien wana nzambe akoyoka na kotémoigne liboso ya mosali na nzambe azawa kotambola na nzambe ezalaka bien nzambe wa solo epuis na bosolo nzambe alokuta te po toyebi biso na biblia yesu alobaki na mwasi mosamaria mama ngonge koki eza susu ntango akala te oboya kokumisa nzambe na ngomba ekomi likambo ya bosolo mpe na molimo do réalité yango wana mwa biloko biso bakokende yango tofanda mpa ndeko moko boye ka moto na biso mutamangala ndeko wana lokoya bayeke toyaki na biso basan papier nzoka aliaka ne mbongo ya ndako po topesaki mpo futa na ndako aliaka ne mbongo ya ndako biso toyebaka te mokomusu tokwaka makele mokomusu mobali ne nga ke mosala mobali ne ayepa mama ayebisi mwasi na ngabi mama tala mikanda euti pa bahuissier donc nde baoya botola ndako pour ne pas bakanga bino na biloko te bosala nini bobima mbangu bokende sinon osimba mutu biloko na bino okende ah oui tokomaki obligé tosala sans papier banini tokangi mosusu kutu totikelaki bato wana bon obozwa na bino yango na garanti kutu tokipaka te tokimi na mwa biloko na biso tozwaki na pasi toyebika mboko oyo ndenge ezalaka toke kobomba mesika moko boye ata mpe tosilisi nzambe asali biso grâce tozwi ndako moko na komona nini na porte de Montreuil F3 ya monene ya bien mais boyebika te nakoma motu lisusu ya biso te nakoma motu lisusu mais toke tovandi mokomosusu kapu basoda bayeli biso wana na bavoka banani neti bato kutu bao na basoda mosusu bameyela bandibu batali biso babi donc bato ima avocat tona yo bato yo kolobaki baosala des jours bango yo ame bato ozomona teke na bilongi na bango bazakama bato calme pourquoi fomoma biso wana kati sikoyo kotika makampampa basoda ma bakiti totika na bango te mesi fokoya na tribunal parce que ndako esaki no tokoma bokovandela mwasi nanga motema moto na moto akomaki makobela ngai mama faut vivre lokola mutaliboma ngamba na vivre lokola mutaliboma esimbi te na sima mokongo mokristo wana bongo ngabe ala mikotsa na rythme na mama ekomi kotsa na rythme balongoli biso na tamba balongoli biso mokolo ndako wana lokeli biso mwa studio bandeko ya 13 mètres carrés oyebi 13 mètres carrés ndenge yalaka donc studio ngana mwasi nanga tozwaki biloko nyonso tosombaka na motoki oyo pasi tosali nini tokabi oui tokabi mpo toki na place ya kombango te mwa studio ya moke tokomolala na studio wana banda tongo poko soka tongo etani tozwi babengao nini kanapeli tozongisa yango ekomi kanape bato mpe baye bakoti bafandi soka ere ekoki tokomotala bato atoki tolala tekomoki ete loki toke mosala omona bato basali nini babimi tozwi ka kanapeli na biso tofungoli ezongi mbeto tozwi mwa éponge na biso moke tobakisi likolo tolali mikolo ekokende ngabi te mama soki tokontinue ovivre boye eza lokola na mopauvreté nga na moto na pauvreté puis nakoli na vie te onga na komomono na poto eza normal biso fo tozwa ndako nga azokende na mosala nazotuna secrétaire na biso baere na nga soki esekoki tobanda démarche ya HLM toyokani abi papa kende kaka nga mpe nalembi déjà bavio ngabi ok nakomoka pa secrétaire ngabi mama secrétaire yebisanga nanu mpona kozwa ndako ya ndenge nini estce baere eza abi baere no esekoka kutu soki olingi tokoyoka kobandoluka ndako ngabi madame lelo kaka banda yango po kuna na se nalengi akamati bapapier lokola eza na mosala abisi bapapier nyonso ye moko atie ekangami kimi ekoti abinanga mesie nasi na relance badossier boye na boye bandeko secrétaire na biso aactive dossier na biso donc biso nga na mwasi na nga nzambe asali toluki ndako tozwi HLM n'est-ce pas à 5 mois n'est-ce pas à 5 mois balakisi biso de ndako ya liboso toke kotala toinai na mama tali yanga bi papa omanga na sepeli nango te me na vie tokovivre kuna tolongolaka tozala kaka tawa omoi eza na nkombo na biso me nzambe mpe asalaki grâce malgré toza kuna natindi baluka ndako mbongo na maboko ezalaki te
mais baluka déjà ndako mais mbongo na maboko eza te nabi secrétaire lukaka ka ndako eluka ngapi na kocheka pression madame abi non papa zela abengi ba chef agence on a bi bon oui ça monsieur wana ya luka biso ngai mama na ke rendez-vous na koma ka boye tamba bisi ba dossier mususu total oyo boye pembeni mama bi bon tous wakaka pour yo comme ya ko renouveler so renouveler mukanda te toza muguru pour toza ndako ngabi kamte tondi manda kwango balongoli yango biso bapesa mususu mutu mususu tanka babenga o mesenda pona yozu yango te l'espace à 1 mois bapesi sunda kunsu babi keta la su mususu lisusu sikolo kwa mama kende musala na kenga moko na koti nani comme nani gardien voilà gardien na ke luke o monsieur locataire aza akobima na fin ya semaine yo yaka na fin ya semaine bongo oya kotala ndako ngabi ok na yoki mais tango na ngina keni abani ba masolo o ndako nkutu boni bozwa eza na bien te malamu zwa nongo te o lingo zwa tana 8e étage pour na 8e étage kuna eza bien nga fandika na kanyi maboko na kotale po mama fana bima nga na bondela ke ngama mwana Maria rosaire chaque jour na chapelle na ngaka na koma kali bosata tango papa uzela na 8e étage uzana ngo bien ndako balinga biso na 2e ya mabe ngabitie nzambe mutamona ni antiye ngabe mona mbali ona ebiete na ko moni kakao ya ko pesa nga conseil na zonda kwa ngote ayi façon ni biso to souffrir te na mwasi na to fanda kana sima bak sikole oto mtozo ya Kongo na biso hakelo bananga nini ngabi na okipete alobe kota we le kawa alobi ga ndena ba ye kota le kawa o mesi yaka sabi okutanda ko vi ngabi o ya office te ngabi okay nzoka ye prochaine era ki garçon mwa mundibu azwa yango garçon wana mundibu asiba coopérer alaki na bana misato moi ça isu na zemi fallait garçon wana mundibu azwa yango ba yokani bango nyoswe o toza uzanda toza uluganda kuona combien 8 personnes o uluganda bandako yala toza ko visiter 8 personnes mais ngana mona mutimo na agence monsieur est-ce que vous pouvez visiter ngabi na noté mais kende luki parce que bazo zelo kuna ndeni ndako nako makana mona gardia zate na tele na bengi mosi na mama gardia zate mena akaka na uti musala na biloko na ngana bila pasalite na akaka abi papa zela ka bongo visiter ngabi okay na vaina na mona ka gardia zokita na petit wana mundi asa auto visiter ndako bakoti maman abi bon lobi no sepe na wo okay ngape na signer yo pe signer comme ça yo ozwa ndako na misu na nga je pas signer ngabutu ni chaud ni froid na kanga maboko na otale tango asisi kaka bo bon c'est bon allez to benga ba OK allez kende ici yo pe ko visiter ndako ngabi ngape tomate kasi tomati tango fomoli kaka porte na beti prière na nga ndenge ya na petit Saint Archange Michel ale kaliboso tango na teka makolo na ndako wana tali kaka ndako ndenge ya munene ngabi na ebise mbango ngabi monsieur ça c'est moi ça. Oui, c'est moi ça. Oui. Oui, je te dis oui. Si, on a témoignage, oui, je veux parler ça. Alors que merci, on verra. Pourquoi les gens m'ont comme ça à faire visiter ma chambre, la toilette, tu continues la cuisine, la monnaie bakajini, on s'en va bien. Ok. Allez, bon, on se fait la bango. So se paye nango benga na agence oye savon ko se paye nango ngabi okay na obenga okasi benga na misu na ngati ngabi te na benga na misu okasi foi savon ko se paye nango na tanda bazwani ngabi okay na zui téléphone papa na compositeur na bengi mutu moko ya minga allo monsieur ouais monsieur Mbombo ngabi oui et office tenda ngabi oui comment ngabi oui c'est bon abi c'est bon oui ouais c'est bon babosko yoka ye gardien oh non je suis là ngabi moko ibandeni eza ya bisote nga naza locataire na ya opona fouter na bengi na agence ba pesa kanda on ebi muto solo ya aza intel ngabi ngala sala na binote na ebi question za intel na yebi ete oh ça va dans la sisi amina yo mozo son d'accord ngabi oui ndako na mozo na zo kuma na tera o mona ngana kuyawa na kokota na mwasi amen siko yena makanisine aïka couple zo kotawa yana mwana te njoka F3 faut pas pesa muto azana bana to ana mwana parce que F3 ba ebi ke bino bozaka couple mwasi na mubali
bozana na mwana te bokozwa F3 to moins FD nini pona ye ayeba ini wana oh metango na kendaki na ngaka nzambe kaka bolingo ndenge ya la tomona ka pupu ba signer biloko nyonso babenga na téléphone oh monsieur kendo luka comme nani oh ba social luka social opesa ye parcours na yo ali kusuku ngana bude naki na musala ngabi abatu bazo de na samba tulikuwa nda kusoma kuiba vana na bango gaso mo ajona bina kende era kabungu afa ba peso ndaku batinda kabai ba parcours na yo kende ka passa social moko na mairie lukai na kata musala na eka kawa na lukai sa social moko na filer de belle na si comment on dit KSS na komi kuna ngabi non luka conseiller ni na bando betele li solo na ngabi tala otako komaki eleka na expliquer azuka ko biloko nyonso azu papier atindi na agence a faxele bango apesi un exemplaire mususu abi bon c'est bon ngana ko yede ko pona wana ko bozonda tant peka to ziango na baluki na bengi mama ngai mama ndako nde na moneli yango ndako moko kitoko donc yo soko moni yango o sepela nka baguna yo abi ya solo papa ngabi oui ngabi ndako monene 72 mètres carrés ngabi donc otala kaka toti na 13 mètres carrés 13 mètres carrés bokomba mona 72 les beaux attendent 50 mais 72 mètres carrés tango gato sisi mère abi papa sepeli ngabi mama yo poko sepela guna yo do guna biso abi merci papa tokiti kaka boyenza basali grâce tango eleki mokolo ka tozwi ba papier so babengi biso te ko signer biloko tu ba bai papa to sisi tozwi na ba dossier ngabi tozwi pe boîte aux lettres biso akongo na biso pe koti pe na kati donc c'est que vie peut changer pe bon zambe azaboli tokende mokolo to okotisa biloko ngana ba ite nzoka garder mususu ala na sala 35 ans vie na biso congolais et ça vie mayanga donc na iba ekutute na mona kaka wana tata mwasi ya mwasi na ahebisi ya lobi botala siko ye anti wana tangwa moninga kana ko thabilo abengi vie wana congolais abi libike mutu ya sambela ka mingi abi ayaki ya alobi na nga ndako ekozala ya ye ndako pe ya ye abi na mona mutu ya foi boyete abi komanda ko batali 8 personnes ya no bakendako ya ye singa messe ça ça moi et puis comme il peut y aller abi non mo bato foi boyete donc nzambe asungaka biso na nyonso tokosala motango to yawo ngana kumisi nzambe tango to sambelaka bon prophète moko te bandimake pai na ye soki oye na yo yeba koyena mpona papa berger te mais mpona nkolo nga mwa mikoleki mibomona ye biso suste c'est vrai nga grand frère oyo nalanda abotama le 1er janvier doyelaka mbula nyonso le 31 décembre toaka na ndako na ye mbula nyonso nga ta namoni message papa berger atindi nga bina obenga papa berger te mwana soki ngaki na ndako fo bandobenga te akenda nengaka te abeti porte sai nini akoti oye nga bina kosala papa berger surprise nana tina muta kobenga te nzoka ndeko na nga bengaki ye nga mpe nazoya na nga kaka nayebisika mama bongo tokende supa grand frère na feti kaka kolia opeka toliaka na ndako yango so tokende kolia kuna o tomelaka na ndako tokomela kuna nga bisenga oyo ya nini nga liyo koya nzoto bien te tikaka na ndako nga veye nazoke pa papa berger kuna lelo nga na kata senate donc yo na osambela pona otikala na ba mpe grand frère nga bive au monde biso te peut-être le roi transport ya mobulu yo ko biso na voiture les premiers même ata ba après midi mais to umela te bon to ya honor lukabino donc na komisi nzambe ta na komi na poti papa berger ala ayeba kite au kanga porte bureau ta mazo makaka atina maneti botala yenda yende bobika mona bunga de na ligue 11 nde sala matata ya te apusa ni susabi oyi abike zana kusana loko yeki mwa mulili ngapena nde na mwindu na de na mabu azamu na ngate apusa ni penza tele abi oyo ngabi kasinga ite abi mais surprise ni ndo kusalibu pourquoi bengi te ngabi bunga fana ya funa benga amen donc zamba zo lukumu
na moni susu libota nanga po eza libota na biso do ndako na biso po na koyawa ndakutinda mutai yawa asante mwana ndako na mwana ya amen amen. Yebaka ngo nzambe abanda koleka na porte na yo lero nyonso olobi yango très bien sala mosala ya solo ya lokuta te tobunda bitumba ebele na mosala tozosala mais après bapesaka nga raison likambo esi ebebi bakomotinda bato bokeloluka papa sérieusement mais lere nalobaki na bango bayokaki te Moutou na moutou. Salomon a 50 sagesse. Hein? J'ai toujours demandé la sagesse, c'est pas un temps. C'est ce que chacun de nous, tous 5 à la sagesse. Pour ceux que tu as ici, la sagesse, nabiso, maïel et nabiso, goya, et c'est ce qui nous manque souvent. Tolingana 2020. Franchement, je vous dis la vérité, en 2020, il faut tout changer façon nabiso ya ko vivre. Tout changer comportement nabiso. Nous sommes victimes ya ba makambo misusu. Mais to landa yango te soki to landi yango toko fanda lisusu ensemble te toko solo la lisusu te. Toko solo la lisusu te. Toko koma benemi ya pamba na likambo to salite. Na ligite to zala benemi na 2020. 2020 ezala ya biso. Bolobi yango ezanda kunabino. Vous revenez quand vous voulez. Obinda koyo soki bino moko bolobi bobongisa na tongo bobongisi bobongisa na midi bobongisi ngai naza na problème te mais toyebaka ngo ke toza na besoin ya mutu nyonso aza na tina mutu nyonso aza na valeur. Vous avez une valeur quelque part na misu ya nzambe bongo tozwa valeur wana totia yango makambo ebele eko changer la vie na biso. Amen. Yango na moni na lobaki lelo yo eloko nini yo kolobela nzambe na lingi moko na biso aloba je vais demander ça na nzambe soki olobi yango ouvertement te yebaka na pembeni okobimisa yango okoloba parce que c'est comme ça. Mwana moko azali awa na kati alobaka nanga mingi alobi papa même si au moni ngate nazaka toujours mwana na mais nazelaka ye nanga enveloppe alobaka nanga phrase kitoko mais phrase wana nazelaka enveloppe ya na likolo no mokolo pe akodeside ye nanga enveloppe akoyela. Amen. Akoyela nga mokolo akodeside alobi papa lelo nga na kolakisa yo chemise moko yango akoya nango ngai ko 2020 ko ifuna zalata na 10 chemise ya bana nanga anga na lobeli bino wana balobako papa senga kate nga na sengi. Amen. Ngambulo na sengi eli mosante lobi na ngai yo lobaka te lobaka na lobi yango mbulo yo na zalata na 10 chemise mbulo yo nazalata na 3 sapato ponga komi na sapato moko mbulo yo honorable koya kolinga lisusu veste na ngate o veste yo eza bien d'ailleurs yo monene nona ya ngai kokana te yo yela ngai Brino na lingi pene mona chemise na problème est voilà bana esengo naza nango to partager monene ya nzambe soki ya solo papa na bino asala mosala ya malamu me nalingi mpe namonaka bino obengi papa olobi papa likambo oyo namoni yango bien te papa a besoin de vos conseils aussi baconseil na bino mpe eza nécessaire mpo na nga soki bolobi na ngai papa te omoni likambo oyo banini tout ça. J'ai souffert. Ngai na nyokwami. Bomoni ministère. Papa Franck,
ministère. Ce qui va lobby na bino que ndoki na église le kanaka ministère bozongo blague. C'est le ministère le plus difficile de l'église yanzambe. Pour ma sumu nyose le kanaka ministère wa. Ce qui va lingi ko bébé cette église yanzambe ba ko le kanaka ministère wa. Bako ya na modèle bako loba na bino makambu ya ndenge na ndenge. Problème est boma bango na ministère wana ukuta ya wana na lobi boyebi ke na moment moko tozali na désert bana nyonso babanaki koyemba bango nyonso bakendeki na bango nga kutu na yemba jamais na koma koyemba na yembi pe bobeteli nga guitare na yembi pe bobeteli nga piano or ke ngai koyemba ezali mobulu likolo ya bana. Vous vous rendez compte d'une église ya Nzambe mutupo aya kobeta guitare aya kobeta piano azo senga yo enveloppe avant même aya kobeta. Ok kotikila ya enveloppe na ye pour dimanche aya kobetela yo guitare na sima nango pe azo sengo lisu service bozala na place à papa na bino. Pourquoi un homme de Dieu peut souffrir mais loko yo moko zozo bénédiction? C'est à vous, c'est pas à moi. Mais Nzamba kokisaka kaka bango moko bakendaka soki bake tutani na libaku moko kuna bazongi mbaba soko moni moko abengi yo loba problème ezali papa mikolo moyen te donc baby koto papa mikolo moyen te mosala ezate papa moyen te kupo ezate na lobi nga pe mbongo ezate amen nga pe na 2020 mbongo ezate na lobi neti papa Franck a lobi na vivre vie à vos pauvretés. Mais moi, le Seigneur me dit, il faut na lobelaba nanga au bout il y a 20 ans. Il y a mon salaire dans le Sénacle, naza na droit si quoi que solo abana nanga fara. Na boyi ko souffrir. Na momo naza na bana ebele na boyi ko souffrir. Amen. Te na ko souffrir te. Ba mariage ezali. Boyebi ndenge tosalaka il faut tokende kobeta na mariage. Bomoni ndenge tosalaka équipe choc. Heureusement Nzambe aboka biso te soki mariage ezali totelemaka. Totelemaka po tolakisa Nzambe na biso ke tolingi emingi. Et quand on anime un mariage, il faut se faire. Il faut se faire. Parce que mobilisation est totale. Vous savez, l'année 2019, n'était où tu kende, bana basala kinga plaisir la mort ya maman. Quand ma mère est décédée, bana bayaki ko bete langa musique. Ata balwa bo bakosa ki biso na guitare. Batabule bakosa ki biso na koyemba. Bango nyonso presque lelo ba entouré ngai nazanise. Je ne peux pas oublier ce que vous avez fait dans 40 jours à maman. Il y a mon frère quand il m'appelle à l'hôpital, il va musicien, il n'a pas aucun de concert, il n'a pas aucun. Parce que vous avez fait un plaisir. Alors, donc, continuez plaisir, en 2020, et Zalalabiso. Église Yanzambe, to lukato bongisa yango, to lingato, tout ça dans quelque chose il y a bien. Et le papa Franck, vous n'êtes pas obligé de m'appeler pour boyer à l'église. Non. Ceux qui n'ont pas de blaguer. Normalement, un enfant, quand il vient chez son père, est obligé de t'appeler par téléphone. Pour ne yebi, moko abeta kanaye te ale kanakanaye, ceux qui ont eu taxi naye, le bien azo kende côté à Roissy. Bino boza la chance maman na bina yebi bola ba fufu hein. Yangona bole kanaka boza la chance ala bila bino fufu. So ki ngana zala ina place na lab le bino fufu te. Ngana wole siko fufu ba se na bino.
na otambola na bandako na bino na 2020 nalia fufu basi na bino soki na longwe poso ya mosali na nzambe na komi papa na lekani na lefu ya ipo na koleka na kolia fufu epana amen. Amen. Merci, merci. Yo moto mbakanga na restaurant, ça bien. Bien aimé dans le Seigneur.